mokolo malamu pembo te na bino banso bandeko balandikana qu'une télévision tango ekoki pona bino koza basango ya ngonga beti ya mokolo ya lelo lundi 11 avril 2022 si mama tango nde bozuma e maso bapandi sango ya ngonga beti babongisela kimino pona poko ya lelo Tofungul basango na ngambo ya justice koloba ete cour de cassation et tout quoi annulé décision ya cour d'appel oye condamné ki mwana mboka Vital Kamerhe na 13 ans ya ba travaux forcés na audience moko à huis clos et ça mokolo lundi 11 avril 2022 Bolanda commentaire ya Puris Pembele na audience moko ya mokuse ya huis clos mokolo ya lundi 11 avril 2022 bazuzi ya cour ya cassation ba motiva ki décision na bango ya ko annuler condamnation ya mwana mboka Vital Kamerhe ya 13 ans ya travaux forcés ya cour d'appel ya Gombe na kolobaka ete arrêt yango ezalaki na bambeba ebele na oetali bongo procédure cour ya cassation ebetaki sete ete cour d'appel ekobaki na ko juger mwana mboka Vital Kamerhe nzokande ye autaki déjà ko réquiser topé ko boya composition ya cour yango pe lisusu asezisaki déjà cour constitutionnelle pona yango cour ya cassation emoni ete cour d'appel ya Kinshasa Gombe e violé article 104 ya code ya procédure pénale na kokobaka na ko examiner dossier alors que esengelaki te cour ya cassation ebeti sete lisusu ete cour d'appel a statuaki sur base ya notification ya date ya audience nzokande esengelaki asite nde prévenu to pe moto oyo akosamba yango pe ezali bongo violation ya droit ya défense oyo ezali na article 19 na kati ya constitution affaire yango ezali renvoyé tope bazongisi yango na cour d'appel ya Kinshasa Gombe kasi sikoyo composition ya cour tope bazuzi ba changer bango tope bakozala bazuzi mosusu na tango oyo bakostatue mingi tope bakosamba mingi na oyo etali fond tope buzindo ya likambo oyo ngonga ebeti na matali sécurité kolantama la présentation ya ba présumé criminel et pas ya maire policier ya ville ya Beni na province ya Nord Kivu commissaire supérieur principal Narcisse Muteba Kachal ndé tindi correspondant ya ngonga beti etuka ya Beni jina Ivo apaluku ko beta ngonga na nzela ya téléphone topé ya allo ya Yannick Moulengo Dian Levo lelo mokolo moyenga maire de ville et Tomokonzi ya mboka Beni policier les commissaires supérieur principal Muteba Kachale auti kolakisa babandi penza baoyo balata kasukutu na butu na bamenduki bamemaka babomaka pe bato na butu na ville de Beni bazaki ebele koleka 8 na kati mwa bango bilenge mibali penza na bilenge bimbasi o basi bazaki mibale liboso ya population ebele na rompo moko babengaka rompo Nyamwisi maire de ville Muteba Kachale asili koloba eteke kokangema mwa ba criminel oyo ekodiminie penza sécurité oyo penza mikolo na Beni eza ya koloba te asengi mbala moko wana na population ina ekoka kaka kokoba kotia ye loboko na ba service na ye ya sécurité po ba oyo bakimaki babandi ina na bao baza penza cachette bakoka kokangema po kimia ekota wana alobi eteke oyo penza ville de Beni oyo azokunza eza pe na menace moko ezopeze likolo na ngo mikolo oyo ya ba terroriste o balingi lisusu babanda kopasola babombe ina babumbu ina oyo ezokisaka ebomaka batu ndenge ebomaka lisusu batu na veille ya bafete yango nde alobi population ezala vigilante collaborante po eloko ina esila wana mokonzi ya opération Sokola 1 général Putela Bertin apresentaki brigade ya bakanine oyo baza na bambwa ba oyo bakobanda kosala patrouille na Beni nyoso na bambwa oyo penza eza très spécialisé koyeba esika nini biloko ya mabeto munguna ajali yango population elobi basala kaka maso po bango baza wana kaka kokolabore na bango kuta Beni ngonga ezobeta ebeti Canal T.
Nabasango mosusu c'est que ba été cérémonie de signature et instruction relative pour la perception et la recette non fiscale ya de Gérard Oyo ils a la collecté na DGDA utiko salema mokolo ya lundi 11 avril 2022 na salle de réunion ya bâtiment administratif ya DGDA où ils ont mis bongo na place royale commune ya Gombe les tout martial la Yannick Moulengo bazaki kuna pona compte ya ngonga ebit. Et Salemaki na salle de réunion, il y a 7e niveau, il y a direction générale des douanes et axes, DGDA na Mokuse, cérémonie à signature, il y a instruction relative, il y a perception, il y a recette non fiscale, il y a direction générale des recettes administratives, domaniales et des participations de Gérard na Mokuse, oyo ezalaka collecté na ba souscription, il y a ba formalité douanière, na tango il y a ba importation pe exportation, et puis wapi directeur général il y a des Gérard. Le stratège Jean-Parfait Tabala, P directeur général il y a DGDA, l'infatigable Jani Blandine Kawanda, balekaki na ko signer protocole d'accord, liboso ya ba directeur centraux ya ba régie financière nyoso mibali, na nyoso boyo kangonga ndenge ebetami. Nous avons constaté qu'il y avait des choses qu'on devait mettre au point, qu'on devait régulariser dans le processus de modernisation et de réforme de nos entreprises, parce que je considère que nous sommes aujourd'hui la RDC, une société qui est en transition. Et maintenant, nous avons pris cette décision, cette initiative de pouvoir juste respecter la règle et la loi qui consacre les accords que nous venons de disons l'instruction que nous venons de signer. Nos attentes sont vraiment nombreuses parce que nous avons des recettes importantes au niveau des cordons douaniers, comme je le disais tout à l'heure, mais comme vous le savez également, la DGRAD n'est pas parmi les services qui sont autorisés à œuvrer au cordon douanier. C'est pourquoi nous avons toujours, depuis 1999, un protocole d'accord avec la douane et que régulièrement nous devons relire, que nous devons passer en revue pour l'adapter avec les textes issus de la réforme. Et aujourd'hui, l'instruction qui vient d'être signée arrive à point nommé. Nous attendons des recettes importantes au niveau du commerce extérieur, au niveau de la santé, au niveau de l'agriculture et d'autres qui sont donc encadrés pour nous par la DGDA. Et nos recettes, vous le savez, comme nous, qu'on doit atteindre plus de 2900 milliards de recettes non fiscales. Et parmi ces recettes, il y a en tout cas les recettes encadrées par la DGDA qui prennent un bon pourcentage. Tobandi ete protocole d'accord ya collaboration oyo ekobota mbuma ya malonga pour la maximisation ya ba recette non fiscale na tina ko atteindre ba assignation oyo esengami na de Gérard na exercice oyo ya 2022 ngonga ibeti. Bayi coordination ya mobilisation ya UNC Tchango et Kamamaka na mwana mboka Moussa Ngunza basala kimilulu ya clôture ya mois de la femme mokola dimanche 10 avril 2022 oyo na siège na bango oyo izwami bongo na balabala tuzola na direction maître Koki na quartier Salongo wana tozwami na commune ya Kimbanteke wapi Christian Makutu Pires Pembele bazaki na bango. Ambiance ezalaki makasi mokolo ya dimanche 10 avril 2022 oyo na siège ya coordination ya mobilisation ya UNC Tchango na croisement ya direction maître Croquet pe avenue Tuzolana tozwami wana na quartier Salongo na commune ya Kimbanteke. Sima ya animation oyo ezalaki bongo assuré na mwana mboka Redumanzo mwana mboka Semba de Lutadila akotisaki bongo coordonnateur ya mobilisation ya UNC Tchango mwana mboka Moussa Ngunza pe moto oyo asungaka ye Mama Ekuchu. Mama Ekuchu azwaki malobwa pona ko présenter coordonnateur Moussa Ngunza pe bakambi ya ba sous coordination Bel Air pe esanga o ba utaki kozala installé kalate. Simande coordonnateur Moussa Ngunza azwaki maloba pona ko lendisa ba mama ete basengeli koyika mpiko na kati ya parti ya mwana mboka Vital Kamerhe. Na occasion yango pe ba mama ya nzango club Mama Ekuchu ba yaki bongo ko présenter coupe oyo bazwaki tango liseno ya nzango ebeta malgré na cadre ya mois de la femme. Et pas il y a président Moussa Ngunza oyo azalaki absent na masano yango.
na suka ya milulu ba mama bazanga kite ko betisa ngonga na bezi ba mama no na mama ekutula mbote makasi na sepeli mingi na nenga lati sibiso ba mama tongali biso tondima INC tondima ko finga mota mwanda bazo finga yo tondimi nyonso na bitumba na ni tondimi politiki tina suka mama ekuchupe coordonnateur Musa Ngunza bango pe babetisa kingonga bo yebisa ba mama bazwa ki responsabilité na bango baye bakotikala na bizaleli ya kalate ya bakoko na biso oyo tozali na 21e siècle eza période oyo mwasi ya mitelema lokola mobali mpo mboka na biso ekende liboso antuka na koloba bamama baya na lombango mpo ntango ekomi moke tokomi na dernier virage omoni moto oyo ayaka liboso azalaka mpe na ndenge mosusu ke moto aye na nsima eza fete ya bamama naye kofelicite bango na mosala basali ya makasi na parti na biso INC oyo ya chef Vital Kamerhe le pacificateur parce que bamama oyo basoutenir parti na période oyo tu tozalaki na badifficulté esengeli koyeba ete na suka ya kolia pe ya komela ezalaki mpono kokolisa bondeko entre bamembre ya UNC Tchango ngonga ebeti Mon mboka Oscar Mbongwe, coordonnateur ya caucus ya UNC Bolobo, asala qui descend taba village ya territoire ya Bolobo na province ya Maindombe nyoso kaka pona ko redynamiser parti cher ya mon mboka Vital Kamerhe. Yannick Moulengo, Freddy Soumaïli. Na cadre ya koredynamiser INC parti cher ya mwana mboka Vital Kamerhe, nde Oscar Mbongwe, coordonnateur ya caucus INC Bolobo, asalaki descente na territoire ya Bolobo na province ya Maindombe na tina koredynamiser parti pe base électorale na ye. Mokolo ya jeudi 24 mars 2022, l'homme du terrain Soso Pembe Oscar Mbongwe akitaki na libongo ya Bolobo ba militant ebele ya INC accompagné na président fédéral ya INC Bolobo bayaki koyamba ye na esengo bazwaki nzila makolo elongo na ba fanfare pe banzembo na monoko tina siège na bokomi. Soso Pembe Oscar Mbongwe apesaki bango matondo lolenge bayaki koyamba ye. Mokolo ya vendredi 25 mars 2022, l'infatigable Soso Pembe Oscar Mbongwe akendaki kopesa ba civilité na administrateur ya territoire Redok pe major ya Bolobo. Sima ayaki koyamba ba cadre ya parti a fortifiaki bango kaka na oyo etali redynamisation ya parti INC. Ayambaki pe structure les amis d'Oscar Mbongwe wapi ba présentaki ye comité. Très déterminé, Oscar Mbongwe Soso Pembe mokolo ya samedi 26 mars 2022 asalaki descente na bamboka ebele kotanga Bojo Cité Penga Benge. Toujours na message ya koredynamiser parti INC. Dimanche 27 mars 2022, Oscar Mbongwe Soso Pembe akendaki na village natal ya honorable Mayo Mambeki oyo babengaka Ndwa wapi bayambaki ye na esengo nyoso batandelaki ye maputa. Azwaki pe tango ya kovisite ekole oyo honorable Mayo Mambeki azali kotongela bana ya Ndwa. Kolongwa awa akitaki na makanza awa Oscar Mbongwe Soso Pembe atongaki centre de santé pe maternité moko ya kitoko pona bana ya Bolobo. Kit d'action de grâce et salemaki oyo ekambamaki na pasteur Ngwemboli lui. Sima ya mateya mwana mboka Oscar Mbongwe akataki ruban symbolique pe avisitaki na kati boyo kangonga na honneur ya sanza ya misato ezalaka mwa ya bamama yaona lobaki totia maboko na poche tobunda tosunga musala wana esila ba mama na sima esengo ya mois de la femme basalela pe don cadeau oyo topesaki bango nayaki koasiste ndenge bandeko babenginga cordon misala esili esengi tozwa ndako wana tozongisa na maboko ya bandeko ya zone de santé ya Bolobo ngonga ibeti. Na page internationale topé basango ezali banda ekolo Congo démocratique esengé koyeba eti Emmanuel Macron pe Marine Le Pen bakondongwa na deuxième tour ya présidentielle 2022 na France sima ya kozwa moko na premier tour 27,84% pour na Macron pe 23,15% pour na Marine Le Pen. Yannick Moulengo asali commentaire nango na compte ya ngonga eviti.
Bangonde basilisi en tête na présidentielle ya 2022 na France ndenge elekaka 5 ans passés. Emmanuel Macron président sortant na Marine Le Pen bango bakondonga lisusu na deuxième tour wapi ba résultat complet ezalaki publié mokolo ya lundi 11 avril 2022 na bandeli ya journée. Président sortant Emmanuel Macron a joui 27,84% de votes exprimés, tandis que candidate ya extrême droite Marine Le Pen a joui 23,15%. Pona koluka ebonga ya bokambemi École France, le 16 janvier 2020, Marine Le Pen a annoncé déjà que à cause de la course ya mapunami 2022 na France, héritière ya Front National oyo ezali rebaptisé lelo Rassemblement National ya tata naye Jean-Marie Le Pen oyo kino lelo boyoka na bango na mwana ya mwasi Marine Le Pen ezalaka lisusu malamu te. Ya koyeba ezali ete âgé à 53 ans, Marine Le Pen ezali mbala na ye ya misato azala candidate na présidentielle na France kasi azora kaka te. Yambo ezalaka na 2012 Marine Le Pen asilisaka na 3e position na 17,9% de voix. Wapi azalaka éliminé kobanda kaka premier tour ya pamba. Na 2017 azalaka qualifié pour na 2e tour wapi aishuaka face ya même Emmanuel Macron. Kasi yambala oyo 2 candidats éliminés na premier tour totangi kombo Éric Zemmour na Nicolas Dupont-Aignan basengi na ba français ba voter Marine Le Pen massivement. Yango eyebanite soki duel oyo entre Emmanuel Macron na Marine Le Pen nani akolonga yango le 24 avril 2022. Yakoyeba lisusu ezali ete 12 candidats nde bazalaki na course ya maponami oyo. Ngonga ebeti. Tokomi na révoque ya makanisi wapi population ngoma mokonzi Kinshasa epesi makanisi kolanza mana annulation ya condamnation ya 13 ans ya ba travaux forcés ya Vital Kamerhe ya cour d'appel et pas ya cour ya cassation bazalaki Fiston Mandondo pe Mijaloua. Yango bani bazongela à zéro. Ce n'est pas mal. Moi j'encourage ça avec le CG de fleurs justice et la mémoire. Il faut pas se là. Voyez pas qu'est-ce qu'il faut faire. Peut-être que il y a des personnes qui ont 20 ans, mais ils ont 40 ans. Peut-être qu'ils ont 20 ans, ils ont 5 ans. Donc, tout ce qui est place à la justice, et ça, parce que la justice est libre. Biso peuple tozo kamwa. Tozo ebate eloko nini l'état congolais zo sala biso peuple to mona eza ba théâtre o bango bazo tourner biso makambo bango bazo sala biso tezo lekela biso ba peuple congolais. Po likambo to moni basambisi mutu ba condamner même mutu akoti même lobby kaka le même justice wana ezongi lisusu ote banile makambo mutu wana. Babandaki nanu bapesa ki 20 ans balongoli 5 ans. Etikali 15 ans bape asali soki 2 ans ou 4 ans babwaki libanda. O ake na soins médicaux auti na azana soins médicaux lelo babi makambo nyonso ko na mai. Congolais nyonso alandaki ba discriminer moyibi ba condamné 20 ans ba kitisi 13 ans après ce qui quelques mois tout monde abimi libanda. Bon nyonso tout le bana mokuse ke ezaki nango théâtre de chez nous. Ezaki nango mascarade. Parce que ce qui est solo solo na mboka ba juge bazali belé mokili mobimba bazali kolanda ba procès wana kutu tozali kolala te ba tunyo sto caméra boyna boy tout ça muto azali ki directeur ya cabinet chef de l'état ti bo commissaire na niveau wana ti lelo oyo keno bozo longola wana nyoso tout donc c'est que asala kina lusumute ezaki likambo ya lokuta alors na stima na yango ye muto bo discriminer suka nango osala nini. Parce que dans la logique, il y a des gens qui ont fait des choses. En français, il y a des diffamation. Mais tout le monde a fait des choses. Il y a des choses qui ont porté une plainte. Quand on sait que M. Kamerhe a porté le gouvernement plainte parce qu'il a discriminé, il a aussi crédibilité. C'est que les gens ont voté. Cher Moko abundaki na ba policier na veni du port na commune ya Gombe wapi ba policier bazalaki ko botolaye biloko oyo azalaki koteka na moto lokola ba plateau ya makilili maleka Patrick Lusala bazalaki naye bwana ndenge abeti ngonga. Ndenge bozali komona bato babukani na kotala ezali loko mususu te. Cher Moko moteki maki andungwanaki na ba policier awa bateni esambwaki na avenue du port na commune ya Gombe opesi mbwambo aboyi na tango bazalaki koluka kobotola
ndeko oyo misolo na makina ye na koloba ete bapekisa koteka na centre-ville bapolisier oyo nzoka nde bango basi balongwa deja awa na lac baclotira kasi bango batikala kaka na mopanzi na ligablo na bango esika kwado ezwama sur boulevard du 30 juin soki bazwi chayer baye na ye na bloc opératoire fui misolo na biloko nyonso bakokende nango nyonso bazali kosala na kimoyipi botala ndenge batelemi bazali koyoka na pona kokita na terrain kokita bango na terrain résultat yango oyo l'état intervention ya population eya misolo pe biloko ya ndeko oyo si ekendaki boyoka ndeko mobali ndenge abetsaki ngonga nazo debrouiller na nde na nga nayibaka te nabundaka te naza kuluna te nazoluka na nde na ngai bapolisi ya ville kaka nde bazoambrouye biso tandika position bakomisinga babotolinga biloko ya bato nyonso taka nde bazokisinga mbongo ya bato ekei taka position na telemi si policier bakangi nga babotoli nga eloko te nazotambola bakangi nga kaka babandi na kobamba nga basali nga nyonso bilamba ya opasuka mapapa ekei nazokizoki bapota bakena mbongo na biloko nyonso oyo ezosanga motema mpasi kaka nde mboka ekomi makasi boye tozosufri na bapara banini so na age na nga mpona koma niveau ya kea mosusu baninga na nga na miniti oyo bazotanga nga na odebrouye na nde na nga mpo na okemba na osufri kosufri ya mboka oyo eutaka epa bakonzi ya mboka balobi ke bazopekisa toteka na ville te naza na mosala te nazotanga te bakonzi nde bapesa biso kasi misala mpo tovanda na ndenge ya bien naboyi mpo nasala kikuluna nayiba nde yango na odebrouye boye topesi bango ka mokumba basaka oyo bamoni mamuna bango nzambe ka moto akokata mpo na mboka oyo bapolisier musala batinda bino na terrain yango oyo te nyonso oyo général Kasongo azali koteya bino ba parade bozali koteya yango wapi esengeli na lombango penza kobuka ligablo oyo pamba te bapolisier bazwi shida ya konyokola bato nyonso oyo ezali kosala soni na la police nationale congolaise ngonga ebeti na même à l'éducation village bondeko ezali koko babongo na ko sensibiliser ba parents au bazali na bana ba personnes vivant avec handicap to pe bana oyo bazali na maele ya kokokate na ko ba kotinda bango na ba école to pe na école na bango pona ko za formation lokola bana nyonso Yannick Mulengo azongelisu na lisungi ya Christopher Blanc de Mission de village bondeko ezali kokoba na kopesa valeur na bana oyo bazali na mayele ya kokokate to pe ba personne vivant avec handicap basala ki sensibilisation ya kafu na moko ya bekole na bango village bondeko sembola oyo ezwami na matete na mama ya likambo éducation inclusive des enfants handicapés na 5 écoles ordinaires ya ville province ya Kinshasa na collaboration na village bondeko nyonso na lisungi ya Christopher Blandel Mission sensibilisation oyo liboso ya ba parents ba animateur bazalaki mibale kotanga monsieur Abdo Bisidi oyo azali assistant social na coordination ya village bondeko pe François Mavumina chef ya service social na village bondeko batalisaki na baboti misala oyo village bondeko esalaka ezali kosokipe na bana oyo bazali na ba problème mentaux kasi na ba formation oyo bapesaka na bana wana bazali na makoki ya kotanga esika moko na bana oyo bazali na mayele ya kokoka na suka ba parents batunaki mituna boyo kangonga za likambo etali éducation inclusive naranisi ezali likambo tobandisi déjà na biso village bondeko na 4 écoles ordinaires oyo ya ville de Kinshasa tozali na EPD Kinshasa tozali na EP7 Makelele tozali na EP7 Ngiringiri pe tozali na EPD Lemba Sud alors lokolo ezali EPD Lemba Sud nde ezali école oyo ezali penena village bondeko na biso sembola yango pe toyaki kokutana na baboti pona kosolola na bango kolimbola maetali éducation inclusive alors bayaki awa pona ko sensibiliser baboti bayeba village bondeko misala o basalaka na village bondeko nini tosalaka na kati ya village bondeko pe bayebisa baboti e village bondeko ezali na kati ya 15 reparti na kati ya 15 commune ya Kinshasa baboti bino bayebozali na bana oyo bazali ba personne vivant avec handicap esengeli te kobomba bango na ndako boya na bango na village bondeko bakozala formé ngonga ebeti
Simon Boulou, coordonnateur de jeunesse Assemblée pour la République, Azalaki na commune Yangaba, dimanche 10 avril 2022, pour la Kokamba Milulu, il y a adhésion massive à partir de Moïse Katumbi. Yannick Nzuki Mandembo, je reste Natouba Babeti Ngonga. Sans une parcelle, sans ensemble pour la République, on a vu à Kinshasa, il y a un des aliments sala, Oyo, Simo Boulou, Moko, il y a coordonnateur, il y a jeunesse, il y a parti cher, il y a Moïse Katumbi Chapwe, Ami Pessi, pour notre commissaire, ensemble mon nene koleka. Ndakesa Mokola dimanche 10 avril 2022, à Salaki, mo bangé na descente na commune Ngaba, Mingi Penza, na croisement des avenues Kianza Pembe. L'objectif est de signer des hommes massifs ya sika pe ko remettre ba carte de membre na ba oyo bandima ko tambola elongo na Moïse Katumbi Chapwe na vision na ye ya kobongo la Congo démocratique na maele na ye ya sika. Awa bato bazalaki ebele na ndenge ko sakana te kaka ndenge bozali komona bilili na kozona ye maloba Simon Boulou, l'homme qui incarne la vision de Moïse Katumbi Chapwe apesaki merci na population oyo bayaki ebele, surtout abetaki sete pona kosenga na bango baye ba ko soutenir Moïse Katumbi Chapwe oyo aboya souffrance ya ba congolais. Awa aprofitaki pe pona kopesa lisusu merci na ba mama oyo ba répondaki massivement na mbela oyo pona kolakisake na kati ensemble mwasi azali na place de choix boyo kaye ndenge abetaki ngonga. Mobilisation esalami na Ngaba, topesi ba carte d'adhésion na ba membre nyonso basaderaki liboso et puis basomi ba carte na bango lelo ezalaki journée ya remise officielle ya ba carte d'adhésion. Et en tout cas je suis très content et que vision ya Moïse Katumbi o ya kotelemisa ba mama ya Congo batelema ya kotelemisa jeunesse ya Congo etelema naza vraiment na esengo. Interfédération ya Moamba na nzela ya fédération ya biso ya Ngaba et la kisi adhésion massive. Il y a des jeunes, plus de 200 jeunes au bandimi koya derrière vision. Il y a le chairman Moïse Katumbi. Milulu oyo esalemaki na présence ya ba cadre ensemble pour la République lokola coordonnateur ya Moamba pe bongo na bongo. Ngonga et Betty. Tout ce qui est bon à la page promotionnelle. Break it. Bakoma kamokumbi mutuka tope chauffeur na moto makasi te esengeli nde koyekola liboso mpona koyeba théorie nsima nde okoleka na pratique mpona yango esika se moko ya sur mpona koyeba kokumba na talo moke mpe na emo ya pamba ezali bongo auto école style awa bacondition nyonso ezali réuni salle de cours climatisée professeur qualifié oyo akolakisa bino théorie bongo pona pratique mituka ezali approprié pona koyekola kokumba wapi na molakisi na moyekoli bango mibale bazali na pédale kimambangu ndeko na auto école style oyo ezwami na boulevard du 30 juin na complexe Mwananteba en face ya police ya circulation routière PCR na Bokuse entre BCDC et Grande Poste. Formation complète, 4 semaines ya pamba, 10 jours ya théorie, kobanda lundi ti samedi, puis 2 semaines ya pratique, 1 heure par jour. Formation accélérée, 2 semaines ya pamba. Boyo Kangonga. Formation na biso accélérée, wana ezo dépendre na disponibilité ya moto. Okopesa biso horaire na yo, biso tokosala programme par rapport ya horaire na yo. Bonne entreprise auto école style abazali pe kosala recyclage ya ba chauffeur perfectionnement ya kokumba test ya recyclage test ya embauche to pe test avant bozo ba chauffeur na mosala test ya sélection sniff système code de la route formation particulière pona koyekola kokumba malamu ndeko pona auto école style kobosana te na boulevard du 30 juin en face ya PCR entre Grande Poste PBCDC. Bosa lokola ngai nebe kokumba te mais na commune auto école style awa l'espace ya 1 mois donc 4 semaines na kokumba pe na bimina nzela sans problème. Botika milimo ya vie la kisangai na kosomba 1 litre. Au côté auto école te okozwa pe permis de conduire te. Ndenge état de droit esengi ngonga ebeti.
Matondo mingi na bino baso bozaki belé liboso ba itando ya bina ike pona kolanda basango yango ngebeti mokolo ya lelo lundi 11 avril 2022 ceux qui bosepeli bo pesa matondi na Patrick Musala oya simba kibili ya mokolo ya lelo bongo Teddy Agwana ndenge azalaki na montage final édition esimba maki plutôt na yemoko Puris Pembele botika malam na kokoba kolanda manaka ya Canal Kin la télé vérité.